Shakulaketo kakulaketo kukunikiniki kumakaka. Shakulaketo shakulaketo kumamikimiki kumakoka. Sinkwedwe. Ah, sikumalela. Sinkwekwe. Ah, sikumelela. Santa mia si o ka santa nyu esta mi sta we ana hana si ya hena. Ima santa we sta hana hana. Imi hana we na santa. Ini awas. Po babiloko. Jamais ushamwete bandatu ya oyuma mtekingiti sasa mbote kutu ipamba tokoti ni poti mama Dorothy. Europe, na Europe na. Ata mbote ku bapesi bato esiko. Te ugangaka na kaise ngai mwa mwasa makasi aulobi na upapula iso kumeko. Bovandaka calme yo. Eh, eh, calme. Tozelaka baya moninga national lelo. Uza kubetanga ko. Te so basali bajeune Nzambe na boma mu. Papa, tika distraction osala. Tika. Baza wana, baza na libanda papa, bobosani nga nayebisa ye bango, nayiba ye teke moto akuyake oyo aza na nyongo naluba ye kaka. Yo olobaki ke oyo nyonso azalaki na nyongo na ye baya. Bango bayaka ndenge wana, bayaka ndenge wana. Oh, nyongo na bango bomoto nyongo ntango kosenga nyongo alaka yasenga nyongo. Moko aleki, moko aleki, moko aleki na nsima na bino, moko aleki kuna, moko aleki wana. Eh, moto aleki te wana, bango nde papa, bango bazoya nde. Tuke bukele naza oya, bukele naza oya. Basesa bango baje. Tokende libala, tokota bango papa, tokota bango awa. Te, buzala place bango baza. Ah, papa. Tuke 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 tukei. Bonsoir na bino. Bonsoir. Boyaki kala. Bon, ngai nani naluba ye wana nde boyebisi bana eza baniongo te, eza niongo te, eza baniongo te. Papa oza kolala. Te papa, nazalaki likanda likoyo emoni yo kanda. Non, eza likambo ya niongo. Motu sa akufi, akei, asa akei ndenge ezalaka, le mort ne vient pas, nde baloba na France, le mort ne vient pas. Osali mabe po banda toyaki wana, tozelaka ye. Kasi te nayindimaki. Père, parole wana. Bozala mpe na rese moko moko alobaka nini? Nga na ndimi, ngamu napesa communiqué, ngamu napesa communication. Bozala respect. Ezanga te. Lelo toza le 10, toza le 10. Mama aza na nsima, aza kobela nzito, toza kosala bien te, mino eza koningana, aza koyoka soi na monoko. Ezali ngai brosel bamino na ngai eza. Te, mama aza nsima kuna ya wana buyi ya le 22. Eh, le 22 na 9. Mpe amoninga nga na ozonga puzo likwa mona nga ta mbongo nanga ebele i 50 000 azwi na mbongo nanga ju wana ke na desinga opomba yaka na deso. Ah, na comprendre. 50 000 francs nake baye baboki banda wana azwa mbongo nanga. Juro tuzalaka ye wana. Papa, mama, le 20 ekosimba te. Ngai nalobi le 20. Papa, ngai mbongo na ngai ezalaki ya minerva, nazotanga lisusu te na ndako, bazoloba. Okozwa yango ba moto azwa mbongo na yo, ozwa mbongo na yo. Nabuyi te, eza mbongo ya moyi. Ngai na ndimi na kofuta na ngai, nabuyi te. Yo oyaki mpo na nini? Eza eloko pamba. Yo oyaki mpo na nini? Papa, mbongo na ngai. Combien? 100 $. Buya le 22, nakofuta bino le 22. Nalobi papa, zila papa, un instant. Papa. Nalobi sikoyo ndiya nakusayawa ngai mbongo ngai nakupanza nawa ya bulanga aza kobanga mwana na yo idingwa kuta beta bato limatini tokuta ye apesanga mboti bango yo. Mbongo so mbongo ya te, so mbongo ya te. Namoni bino bokomi oloba trop oki. Ekomi nde ya boye papa. Ta omonaka mbongo na ngai. Bobima, nakobima. Nga na obima te, nga na posa nde ya mbongo na ngai, na posa nde ya mbongo na ngai. Libangu sikoyo sila yo ngai fandakawa nibenda. Janvier 6h15, ngonga ebetaka oyo ya mire, oyo ya misuni ngongo nga na ye 100 $. Mercredi vers à 20h50 jusqu'à fête ezalaki na quartier na biso oyo ya mama Mbili na ye 300 $, ça te coûte 300. Vers 20h30 dimanche, eyenga mandalala oyo bana bapepka pepka, 120 $, ça coûte zute 490 $, plus menuiserie 600. Élysée epesi 1000 $. Baya tosila na. Nakolia biloko wana te. Bongo olia nini? Papa? Lamba misili, lamba na bandindi, oti kamba nioka pembe na fufu na ko. Papa, biloko ezaka yango wana olia te papa. Wana nakolia te. Wana nakolia te. Papa, bato otambola na kuti moto moko ya libanda bien ba document na maboko na moi lokola nini ozangi na biso. Oh, aza nako libanda ko papa. Bien ba document aotanga vraiment boye na miso na nga na kengeli papa. Je suis déçu. Mais maintenant, papa, je me réveille. Si pas oui, déjà les kabombo, papa. Papi, Yaka, yaka, yaka. Papa, nga naza te. Naza. Ah, bonjour papa. Eh, Kuvanda pesa. Ye, papa, ye. Ça va papa, pesa ye. Na regrete oncle bana nayaki ata mai te. Te nga nazalaki kotiela bango. Otefunganaka biblia ezoloba ngo. Ntango yo oyi na mbongo oyi na eloko ya bien nga nasepela te mpo na nini? Bana bango eyo. Bana bango oyo kuta bandaki kotanga te ndenge yo oyibu ya bandi classe. Ye nde sikoyo moto alambela nga. Ma azwa mama, mama akenda me ye moto azwa ye. Malgré tout nde ba makambo eleki ebele ndeko ake atikili bino mikumba. Yango wana mikumba nyonso nafuti ndenge yo opesa nga oyo eza kosoulager famille. Eza bongo papa. Eh, vraiment oza insasere. Oncle namonaki komema yango na niveau ya justice eza mabe foto ya kosisa yango kaka ya makambo ya ndako ya boye te. Bongo ndenge nalobaki na okangisa mpo na nini? Mpo na nini nakangisa moto oza na mbongo ebele boye? Nakangisa mpo na nini? Ngai? Eh. Sans. Okomela nini? Basombelo nini? Te tika mpo motema ekokita soki nalebi namela mpo eloko soki oyeli mpo borange soki omeli nano okoperde vraiment. Vanda papa. Vie ngai ntango ngai nasalaki maison na ngai nasalaki yango te mpo na baaventure. Oui. Nasalaki yango te mpo bato baya kolakisa nga bapasi batata na bango na bamama na bango na bakoko na bango. Buyaka likambo wana eza bien. Naboyaki yango kutu. Buyaka yango. Omekaka kolekisaka maloba te mpo soki nalobi na bando kolandela ekozokisa. Mabi eh. Vie toke mosika te navandi awa eloko nasali bakalkile epesi 1000 $. Pesa kaka, pesa. Yango na ye mpo nazwa mbongo oyo yanga ndeko na bino akufaki namonaki koya na misa bato mabe na kozokisa bato pamba ti yango naye kolanda mbongo na ngai nasali kalkile epe 1000 $, bopesa nga mbongo na ngai oyo ndeko na bino adefaki abu. Ata ye moko nga mpe kuna natiaki yango mokolo azwaka mbongo ezalaka te. Loba nano, naza yoka bien te. Nga ndenge naza kokanisa na ndenge oza koloba eza kokende eza na mariage te. Ndenge eza na coutumier, ndenge eza na eza na religieux predate te mpo première chose eza adefaki, deuxième chose akufi nazalaki na lufu, troisième chose nde yango naye kozwa mbongo na nga adefaki sikoyo eza nini? Zila oza motu toyeba. Oboni ko? Yokanga na zilo saucisson. Yoka na zilo saucisson déjà na. Vonga na boye te. Yo tika elamba na yokisa eloko. Nayebaki boye te papa. Tika buyi yo. Oncle excuse oyo babundaka na Vandam yeyo. Bondo ve. Wana azalaka moluba, oyo aza mosuku. Ya bunda na bato te, ya panzaka ba lion na zamba. Soki lion asali desordre babingi ya panzi lion a décomposer ye. Oncle. Ngai eloko nayelaki naye kozwa mbongo na ngai nokoboma mabele pa. Oyo akufaki aza ndeko na nga, mais adresse na ye ezali. Alors papa, oyo akufi aza ndeko na nga, nakoki kowanga na ye te. Mais namoni trop c'est chaud. Donc trop c'est chaud. Trop c'est chaud. Trop c'est wana eza so. Yango nalobi buza uye ebele, buza uye ebele. Nga nakanisaki ndenge buza uya wana buyi nde bupesanga mbongo ndenge buza na mawa ndeko na nga akufi. Mais bino buza uya mpo nga napesa bino mbongo oyo azwaki baniongo. Mais adresse na ye eza simple. Bokende na necropole, koti na droite cimetière ya Emeneya, na gauche ya Luambo, Marie Misamu, Madilu. Ntango oza kokende na kwe, mwene na kwe boye, ntango oza kobima boye, pa ye okomona ye place wana. Eza tombeau 20, si je m'oublie pas. Te papa 28. Tombeau 28. 28. Seke mbongo oyo ya ngai nake kozonga esika bokundila motu na bino. Ah, en tout cas vraiment ezala. Mabele eningani soki okoboma eboma ngai. Oh. Ah, kenda kozwila kuna. Biso moto adefaki mbongo wana. Ah, Ngambo na defi. mbongo na ngai. Bongo ngambo na defaki. Biso moto adefaki mbongo wana. Ah, ngai noko studio zala koto pardon. Ah, mbongo na Oyo écriture na ngai, écriture na ngai. Balakisi da numéro. Kende na tombo 28. Kende kozwa mbongo na yo. Bino bolekisi. Naza mona bino boza bolekisi boza koya ya pamba pamba. Namoni bino bolekisi boza koya pamba pamba. Bomonake ngai naza. Oh, yo. Nakata ngo na nini, nakata ngo na nini, nakobeta na ngai yo. Bolekisi boza koya Ah, pamba. nzambe na Beta ngai. nani? Eh, mbongo na ngai. Ah, moto Yo, asimba ye. okoloba te oza kotala. Oza kotala bazosila papa. Nakopesa ye te akende na tombo. Ozwi. Kende na tombo. Oyo kaka na poso bono na ngai. Tobima. Ye, moto ya mabele asimbi ngai. Eh, ngai. Sakulaka kakulaka eto kukunikинiki kumakaka. Sakulaka eto sakulaka eto kumamikimiki kumakoka. Sinkwedwe. Ah, sikumalela.